Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, bonsoir ou bonjour, tout dépend de l'heure à laquelle vous suivez cette émission spéciale. Il est temps où nous recevons quelqu'un que vous connaissez. Lui, c'est Sami Diankenda Lubaluka. Il est vice-président fédéral chargé des suivis des activités territoriales et urbaines de l'AFDC dans la province du Congo central. Mais pour le moment, il réside à Kinshasa. Salut, monsieur Sami Diankenda. Salut, monsieur les journalistes. Je crois que nous allons parler français lingala, pour faire comprendre tout le monde qui Congo aussi. Votre inabsence très très prolongée, c'est dit à quoi? Bon, d'abord, merci pour cette opportunité que vous m'accordez aujourd'hui. Parce que ça fait longtemps depuis que j'ai quitté la ville de Matadi, précisément, dans la province du Congo central. C'est depuis le 1er novembre 2020 où j'avais un problème de deuil à Kinshasa. Je fais un accident de circulation vers Kisonga. C'était vraiment un accident grave où il y a des amis qui savent. J'étais fracturé, j'ai eu vraiment plusieurs fractures dans mon corps. Alors j'étais hospitalisé à Kinshasa. C'est la raison d'être de mon absence prolongée. J'ai fait plus ou moins 7 à 8 mois dans l'hôpital médecin de nuit à Kinshasa. Voilà, Dieu a fait grâce. Aujourd'hui, je suis avec vous, Matadi. C'est vraiment la grâce de Dieu. Voilà, c'est vraiment la grâce de Dieu. Mais avec Sami Diankenda, qui est un grand combattant de l'AFDC, il n'a pas commencé à l'AFDC, mais il a beaucoup milité aussi dans la jeunesse de la province du Congo central. C'est vraiment quelqu'un qui est connu et sa lutte aussi est connue. Nous allons parler de la province du Congo central, comme je le dis, mais on parlera aussi des élections. Comme vous le savez, plusieurs langues s'élèvent pour dire que le président national de l'AFDC, Modeste Bahati, c'est lui qui veut prendre la province du Congo central en otage. Nous allons poser toutes ces questions à notre invité. La province du Congo central, Tomeka Olobelango, Olitaki Mingi, lelo Atou Matubuana Azali Sosute, yo, lelo tozana intérimaire. Okoki koloba nini? Oui, merci, monsieur André Matombe, l'ami de longue date. Vraiment, c'est un makasi parce que namoni ke province na biso eza kopusana kaka, eza kokende na esika tolingaki ekende. C'est-à-dire ndenge olobi tolitaki, tokontinuaka kolite mpona développement ya province na biso. Biso tolobaki aussi longtemps que province na biso ekokende liboso te, oyo nyonso azokamba yango alingi kobloke province ekende liboso te, akokutana na biso population na nzela na ye. Parce que quand je dis population, boyebi yango na rappelé bino, nga naza quand même comme mokambi ya ba lingonga ba jeune, oyo tobengi ba jeune na kati ya province ya Congo central. Nazalaki président urbain ya jeunesse na ville ya Matadi, na kati ya conseil urbain de la jeunesse ville ya Matadi, oyo eza lingomba oyo edirigeaka ba jeune, une structure ya l'État. Eza structure moko te fabriquée, mais l'État moto asala conseil. Na longwe na conseil urbain, na komi na forum national de la jeunesse oyo ti lelo naza président provincial ya forum national de la jeunesse. Ti lelo oyo ngam na kambaka ba jeune forum eza rôle ya forum eza kaka l'État. À l'époque ministre Banza Mukalay moto a créé kango na arrêté mobimba, alobi ke ba jeune bakendaka boye, faut to créer forum cadre moko boye ba jeune basanganaka mpona oyo etali yango na Congo central. Ngam naza mokambi na yango, na dirigeaka ba jeune. Donc tosangisaka ba jeune na ba association ebele. Na kati ya kosangisa wana eza kaka po tokende liboso, province se développer. À partir ya wana, comme tolobi ke faut tozala mpe na ba ambition ebele, mpo nga nazalaka toujours na ba ambition, naponaka toujours bien-être ya Congo central. Tant que naza en vie, Congo central, il faut se développer. Yango moni na cadre ya jeunesse, et puis na ye kokota siko na kati ya lingomba ya parti politique. Parce que balobi un acteur, un monsieur, oyo azo penser grand mpona mboka na ye, il faut akota na lisanga moko oyo esangisi bato mpona bosangana na ba force mpona mboka na bino. Yango nga natalaki masanga politique eza ebele, mais nga namonaki non, il y a un parti oyo ezo prôner véritablement démocratie, oyo eza na ba idée moko ya makasi, ezokambama na mutu moko oyo aza na motema malamu, papa moko oyo alingi bato, alingi bato, et puis partout alekaka bato balandaka ye. Un professeur d'université, c'est l'honorable le professeur Modeste Bahati Lukwebo. Yango nga nalobaki papa wana nayebi un professeur. De l'université, soki ake kopesa cours na ISC, baétudiant bazalaka na saisai. Papa moko akabaka basyllabus gratuitement na baétudiant mpo ayebi ke mwana classe faut atanga comme il faut. Mwana classe asalaka te. So nga natekeli mwana classe syllabus, omoni te ke naza papa ya zoba? Nga papa natekela mwana na nga syllabus? Modeste Bahati Lukwebo, professeur de son état, alie so bato bayebi, azwi batitre ya minene na États-Unis, partout azodéfendre la République démocratique du Congo. Bato bayebi ete Modeste Bahati Lukwebo akabaka basyllabus. Soki oke na ISC na Kinshasa, bakoyebisa yo akabaka basyllabus gratuit. Voilà, toyebi na biso bolamu ya, toyebi bolamu ya Modeste Bahati, toyebi yango malamu malamu. E tokokota na bisika mosusu mpe bazocritiquer ye. Mutuna natunaki yo par rapport ya lutte oyo yo obundi makasi na province ya Congo Central. Lelo oyo Atou Matubuana aza lisusu te. Toza na Justin Luemba Makoso. Est ce que tokoki kocompter yo parmi bato oyo mpe basalaki ke makambo ekoka kochanger na province ya Congo Central? Ndenge nayebisi yo kaka ke biso tolitaka province ya liboso, tomonaki moto azodira, abandaki kodiriger mboka, abandaki kobloquer développement ya Congo Central. Moto yango nani? Boyebi, eza le gouverneur déchu Atou Matubuana. Ablokaki makambo ebele na province. Bato bazoloba o non, asali une année déjà. Ngai natalaka une année te. Il a fait 8 à 9 ans ya pouvoir, 8 à 9 ans, parce que azalaka vice gouverneur depuis 2013. Bazalaka na fait, que son âme repose un peu, Jacques Mbadu. Bavote bango na ticket moko, azalaki vice gouverneur. Mais quand on est vice gouverneur, on est gouverneur. Ye moto asimbaki mbongo, finance, donc ayebaki baprojet nyonso ya finance. Ke ndeko na biso, mokonzi na biso, vice gouverneur Jacques Mbadu akufi na 2000, c'était 18, de 2013 à 2018, 5 ans basalaki mandat moko complet. Lui, vice gouverneur, aye nano gouverneur aye kokufa, ye azwi intérim, asali quelques mois ya intérim et puis na 2019 bake na baélection, bavote ye. Eza continuité, hein? 2013 akomi vice gouverneur, amemi yango ntina 2018, 5 ans vice-gouverneur, c'est-à-dire ayebaki baprojet bazalaki nango na ye. Aye kocontinue intérim ye moko. Mais pendant tout ce temps, je te dis, il y avait que des niaiseries, il y avait rien. Qu'est-ce que vous reprochez exactement na Atou Asalaki eloko te. Yango tolobaki, comme ayebi na ye, azalaki na idée moko te mpo na développement ya Congo Central, azalaki na mayele moko te mpo mboka ekende liboso, et puis azalaki na makambo na ye bandosala ndenge na ye. Tobaki non, biso etaki bana ya mboka ya Congo Central, tolingi mboka eke liboso. Yango omonaki tolobaki tokokombattre ye ntina suka. E tokendaki, ngai boyebi, akangisanga, nasala cachot, nake 2 jours, nazalaki na kati ya cachot ya ANR, 2 jours na cachot ya parquet na Kalakala. Donc j'ai fait 4 jours parce que natelemisaki voix, nalobaki Atou Matubuana doit partir mpo aza zéro, aza na vision moko te. Akangisaki nga, nabaki oui, okangisi nga, mais je continuerai ma lutte. Et tocontinuaki lutte jusqu'à ce que badéputé bayokaki yango. Le 4 décembre 2020 balongolaki ye. Tomonaki 2019 plutôt, balongoli ye, azalaki sous député te. Asaliki gangitisme, balongoli yo. Toyebi, intellectuel nyonso ayebi, soki basali balongoli yo, yo eloko kosala eza recours. Soki ndenge alobaki, toyokaki, barespectaki procédure te. Il y avait que une seule façon de faire, akotisa recours. Mais ye, comme amonaki azalaki trop malin, asalaki yango te, mpo azalaki entouré na baconseiller moko bazalaki mayele te. Je le dis, mpo soki bazalaki mayele, balinga kolobela ye même. Oui, conseiller juridiquement ayebi ke balongoli e, première des choses to ataka yango, tosala recours. Mpona recours wana batika, bapesaka mwa 8 jours. Recours wana na bainstance judiciaire, bango bake oui, oza na raison, tozongisa yo. Tomoni bagouverneur ebele na Congo, balongolaki bango, basali recours, bazongisi bango. Na soki oyebi histoire ya Congo. Mais ye aboyaki, abaka aza gang. Comme amonaki aza gang, biso tobaki tokolakisa yo ke Congo eza gang ekoleka ye. Keba, Conseil d'État mpe asimbaki Conseil d'État. Eloko te. Toyebi kaniaka, babanda kobenge kombo moko boye, kombo moko banda kobenga, oyebi yango, Maboko Banque. Obosani kombo wana? Tolakisaki Maboko Banque, mbongo mpe esilaka Maboko Banque. Mais loi eza loi, esalemaki, balongoli ye. Cour constitutionnelle, arrêt 1178, papa, article 168 elobi nini? Arrêt ya Cour eza arrêt, non, article 168 ya Constitution elobi, hein, arrêt ya Cour constitutionnelle eza inattaquable. Mutu moko akoki ko, hein, eza exécutoire. Soki arrêt ebimi ya Cour, il faut ba exécuter yango. Alors ndenge akendaki na Conseil d'État, papa, cour te, Cour constitutionnelle na Conseil d'État, Cour constitutionnelle, Conseil d'État, nani aza likolo ya nani, papa? Cour, arrêt Cour constitutionnelle abimisi arrêt 1171, ale Conseil d'État akweyisa arrêt ya Cour. Papa, lobo ozala zoba. Siko mabe nini yo ozwa Atou Matubuana? Yo susu vraiment. Nazwa ye mabe te, azalaki zéro na province ya Congo Central. Nazwaki ye mabe te, aza mutu ngai nalobela ye na conseiller ye déposer, démissionner, oza zéro, oza na vision te na Congo Central. Aboyaki, alakisaki gangetine, me tobaki a tokozala peuple aza likolo ya nyonso. Preuve aneke lelo Atou page Atou tourne. Lelo oyo toza na moto azosala intérim oyo azalaki vice na ye. Vice na ye bazalaki na ye mpo bazalaki tike moko ensemble, bavotaki bango ensemble, basali scénario na bango. Oyebi ya sextape oyo eleka, nalingi te nafongola ba brèche wana. Alors, monsieur Sami Diankienda Lubaluka, ozali moto oyo na Congo Central, mingimingi na Matadi oyo oyebani, osala kombo. Mais c'est vrai que ozofanda su na Matadi te, okóma na Kinshasa. Mais na intérim oyo Justin Lwemba azali kosala, est ce que c'est la continuité kaka ya Atou Matubuana ou bien mwa changement ezali? Papa na ngai, Justin Lwemba aye, batie babi asala intérim, ye akei, aye na ye. Puisque olobi nde nayebi so naza vraiment présent na Congo Central te, nalandaka, nazoyoka na mosika. Tozoyokaka aye d'abord un eloko tosepelaki, kimia na province wana par rapport ya ère ya tout. Lelo na Justin Lwemba, je l'avoue, il y a la paix dans la province, il y a la cohésion entre les gouverne l'exécutif provincial et l'Assemblée provinciale. Tozomona comment Assemblée provinciale bazobeta na exécutif. Liboso ezalaki nini? Kobeta ya mabe ya koyiba mbongo ya leta. Na ère ya Atou Matubuana, basala aventure, bakosi bamatadien mpe bekongole na makambo ya stade Lumumba. Oyebi yango, combien de mbongo ebima, papa? So tofongoli brèche wana, ngai nakoki porter même plainte lobi mpo na mbongo bayiba mpo na mama stade Lumumba. Atou Matubuana yiba, basali baventure, chèque bapesi Bachinois, stade tomoni o mutu moko soki liondo baye bakotisi mituka bayebo. Y avait que des aventures, y a eu rien. Mpo ti lelo stade Lumumba efandi. Mpo na nini? Assemblée wana babetaki mwa dio, basali. Mais Justin ye alobi te, ta moke naza na mosala. Nayoka kaka Justin bandi baacte ya développement. Nayokaki na Matadi tozalaki na problème moko eningisa Matadi, problème ya morgue. Morgue ya Kinkanda, toyebi incapacité nango ezalaka te. Namona mwana mboka moko, mama moko ata misolo mpo na morgue moko boye esalema na oyebeka. Nazolanda yango mosika, naza na mbeto ya hôpital. Mama Chantal ke napesi mbote, tolanda yango. Atia alobi bakende ake yo etake gouverneur de province à l'époque partout, mais taka alobi ke mwana mboka asalelo malamu, fo na accompagner, puisque azalaki na vision ya malonga te mpo na Congo Central. Accompagnaki projet wana te, efanda. Nani aye? Nani, nani? Lwemba ye, Justin Lwemba amoni ke non, ida oleke nalanda wana. Non, bana mboka na Kinkanda, espace moko ezali, ake tomoni yango, azotonga morgue na pembeni kaka wana ya morgue kala. Quand même, c'est quelque chose à féliciter. Puis namoni mpe azocollaborer na babiloko ebele. Namoni, en tout cas, il y a un peu basigne moko ya mwa kimia. Mais minute oyo, ce qui est vrai, félicitations son excellence Justin Lwemba oyo azosala intérim. Mais du moins, à part ça, bamakambo mpe ya mabe eza nango. Nalobi teke comme yaza wana nyonso ekomi mabe. Ya mabe ezali cohésion parfois, un bacollaborateur na kati wana. Tomona, il y avait un monsieur oyo lelo ndeko na biso oyo nazopesa mbote, Gilles Tumbu, oyo toyebi azalaka conseiller chargé ya communication ya Atou Matubuana. Ngai na ye tosala badébat même na baréseaux sociaux, na recadra ye par rapport ya ndenge na ye abandaki kodéfendre Atou Matubuana, les indéfendables. Ye abandaki kodéfendre take communication. Gilles ezokanga, Gilles Tumbu, nazongisaka ye na nzela po azalaki na fausseté, acomprene yango ke oui, Sami Diankenda avait raison, mpo tosala badébat na bagroupe et puis akima mpo na recadre. Nalobaki ngai nasala science administrative, je connais l'administration. Nayebisaka ye, nayokaki bayebisaka nga asalaka économie. Nayoka biloko moko ya ndenge wana. Nalobelaka même na badeba moko tosala na ye, kosala communication te, tika communication na bango, basala communication mpo oyebi te. Abanda kocommuniquer mal na ye kaka tuma tuma. Sikoyo batiki ye kaka na fonction, babakiseli ye conseiller politique. Siko ça va? Est ce que monsieur Gilles, d'abord naza contre ye te, mais na ndenge ya bien, na ndenge ya malamu, moto oka balingaka bapesaka conseil. Gilles Tumba asala politique wapi? Bongo politique, il faut que Papa, hey, non, non, papa, non, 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 papa, il y a une science qu'on appelle science administrative et politique. Bongo papa, papa, s'il vous plaît, CPA, ndeko yoka, Bahati yoka, ndeko wana monsieur Gilles, aza wana babengi, azo double chargé ya communication, chargé ya politique. Conseiller conseiller politique, conseiller ya communication. Est-ce que ndeko na biso Justin Luemba akoki ko départager te, aloba ata bon tâche oyo ya conseiller politique, naluka mpe motu moko mpo aza mingi na matière, natia ye wana, ou bien nazwa conseiller politique comme ye azalaki na communication, so bamonaka azalaki makasi, batia ye. Mais ngai nasouhaitaki kutu batia ye même conseiller financier, parce que eza domaine na ye. Marketing. Marketing ya soki marketing, batia ye mpo asala quand même marketing ya province. Mais mais na communication tosala mpe marketing. Marketing, bon, na communication ça, tout ça. Mais ce qui est vrai, communication ya gouverneur eza zéro, permettez-moi de le dire. Nayebi ke babrillant. Nini ezomonaka ezotambola bien te na communication ya gouverneur ad intérim Justin Luemba? Il y a des choses qu'on ne communique pas et il y a des choses qu'on communique mal. Papa, il y a des choses qu'on communique mal. Aujourd'hui là, nga tokofanda na bato ya cellule ya presse ya gouverneur, na kolakisa bango so na ntango nalobi, bazolanda nga, cellule ya presse ya Biso Sami Diankenda, vrai mwana Matadi mpena, ngengele mpenza ya tseleka tseleka, Bahati, président ya Sénat. Akendaki epai ya mwana na bango Sénat. Quand je dis Sénat, eza na bureau mobimba, badéputé provinciaux bakei koyebisa mwana na bango: oza mwana na biso, tala biso badéputé provinciaux tozosouffrir. Mwana alobi: ngai mwana nakondima te papa na nga souffrir. Yango omoni Modeste Bahati le président. Ah, tokoki su kozala erreur te. Yango nayebisi yo, badéputé provinciaux ya Congo Central, longonia, longonia na bino, parce que bocomprendre. Yango nalobi tant que bocomprendre siko mponga depuis kala bandaki kobouder badéputé province. Biso badéputé, cette fois-ci Congo Central ezo se développer. Merci na badéputé provinciaux. Nayebi ke le 6 mai boza déjà bino nyonso bolingi Congo Central ke liboso. Comme bolingi Congo Central ke liboso, nayebi bino mo boyebi moto oyo bokotombola mpo Congo Central ke liboso. Sami Diakenda, ozali ngengele ya solosolo, vraiment mwana Matadi, mwana Congo Central oyo bakosala mambo ebele oyo eyebani, etikala même batrace. Mais vous savez que la province du Congo Central n'a plus droit à l'erreur na choix ya gouverneur. Toyebi bisika touti, bisika tozokende tozoyeba te. Est ce que vraiment kombo wana Guy Bandu, docteur Guy Bandu, kombo moko oyo bino eyebanaka te, est ce que c'est quelqu'un qu'on est, je ne sais pas moi, bazwi soki wapi, est ce qu'il a vraiment le profil nécessaire oyo ezosengama mpo azala gouverneur na Congo? Omoni, union sacrée, balobi d'abord union sacrée eza ya bato ya mayele. So babi bato ya mayele, tozwi ye moko président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, moto ya mayele. Ozwi Modeste Bahati Lukwebo, moto ya mayele. Ozwi papa Mboso, moto ya mayele. Ozwi premier ministre ya biso ya jeune Sama Lukonde, moto ya mayele. Donc bato ya mayele bakoki kopesa te province na zoba moko boye. Na bacandidat nyonso, je mets tout le monde, quiconque à défi, na bacandidat nyonso, les 22 candidats oyo ya afri oyo batie, bapesi candidature na députation et na gouvernorat ya Congo Central, na oyo etali profil, na oyo etali motu moko aza na profil ya Guy Bandu aza te. Nalobi yango, nalobi. Yango alobi na kota administration kutu aza te. Papa, s'il vous plaît, na oyo etali profil, nalobi yango, na les 22 candidats, moto aza na profil ya Guy Bandu aza te. Mpo na nini? Guy Bandu, c'est un manager. Guy Bandu, c'est un rassembleur. Guy Bandu, c'est quelqu'un quelqu'un pétri les valeurs. C'est quelqu'un d'une Guy Bandu. Oyo ayebi ye te, peut-être bato bazoka kaka Guy Bandu mo ndenge olobi, toyebi ye te, mais oyebi te ke mwana Congo Central, né au Congo, abotami na mboka oyo, atangi na Congo Central, bapremière étudiant ya Congo Central ya Unibase oyo lelo ekomi IKA. Médecin asali université na kati ya Congo Central. Lelo aza na comité d'administration ya ICA. Soki ICA lelo ozomona ba étudiants bazobimo bazotia bazo défendre couleur ya ba médecin ya RDC. Guy Bandu aza na administration. Guy Bandu aza na chambre de commerce, vice-président ya chambre de commerce ya Congo Central. Bato bayebi te. Guy Bandu azalaki na hôpital oyo ya Kiambu. Soki na Kiambu. Papa, non, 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 non. Botiki papa Dimelo, bokomi ko défendre bino. Non, moi je parle de personnes parce que olobi ba profil. Je vous parle des profils de Guy Bandu. Guy Bandu quelqu'un lelo yo Nations Unies. Papa, Nations Unies ONU. Bazwa yo comme expert ya Nations Unies 17 ans. Papa, ce n'est pas n'importe qui Sami Diankenda. Papa, papa, il y a des bateaux mosusu babengaka babengaka héros dans l'ombre. Dans les pays de la RDC, il y a des gens, il y a des gens qui travaillent. André Matombe, mon frère André Matombe, il y a des gens qui travaillent pour ces pays. On dit toujours les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Il y a beaucoup de gens qui font. Yosoka Modeste Bahati Ate Makelele. Voilà. Oyoka calme, mais yango nde valeur, yango nde oyebela moto ya mayele. Modeste babeta calme, voilà école ya Modeste Bahati. Papa, papa, Congo Central balobi 145 territoires peut se développer. Peut se développer, mwana Congo nyonso, pétri de valeur. Ozala na boye, ozala IDPS, ozala PPRD, soza pétri de valeur. On te confie la responsabilité à province. Modeste Bahati ne peut pas travailler avec n'importe qui. Un professeur, un éminent professeur, rempli de sagesse, rempli d'intelligence, ne peut pas travailler avec n'importe qui. C'est-à-dire quoi? Même si Guy Bandu n'est pas de la FDC, puisqu'il est pétri de valeur, c'est un rassembleur, quelqu'un qui a plein de qualités. Pourquoi que Mutuana topesa epete chance à sa province oyo à Memango et Keneliboso? L'union sacrée est bourrée des hommes intelligents. Merci. Je te dis, Mutuana union sacrée c'est la bazoba. Ce qui y a une union sacrée, on nous a zoba, c'est que place nous a on a dit. Balobi Mutu oyo ozo défendre selon ndenge toyoki ke ye nde moto azolinga adefendre mpo batonga route, hein, pont rail Brazzaville Kinshasa. Selon ma déclaration nde bato balobi ki asalaki. Pourtant président de la République aposaki première pierre mpo na construction ya port en eau profonde. Candidat na yo akomobeta banganda. Papa, olobi balobaki, hein? Mais reste maki oza journaliste. Olinga te ko balobaki oza journaliste. Nazo poser yo, nazo poser yo parce que yo oza awa oyebisa biso eza ya solo to lokuta. C'est quelqu'un qui vit avec des preuves. Yango na poser yo. Quelqu'un qui cherche à investir, qui investit déjà au Congo central. Qui investit déjà au Congo central. Lelo asali eloko oyo ezobikisa milimo ya bato oyo babengi hôpital oyo toyebi ya monene poto na kati ya RDC, médecin de nuit. Papa, il est le fondateur, je te le confirme, je te le confirme, il est l'idée. Omoni fondateur, moto azwaka idée. Même nga lelo yo sala émission sondo eza ya nani? Moyebi ke yeko bandi makambo ya sondo tozalaka na yo. Lelo, est-ce que non, non, je l'ai dit, nabebisa bino André Matombe mpo abimisa écrit émission na ye sondo les écrits. Je suis là Sami Diankenda parmi ba cofondateurs ya émission na ye. Abandaki projet na kati ya cyber café na nga. Nalobi bana Matadi, bana Congo Central. Je l'ai dit, aza awa azokanga. André Matombe lelo mpo bomona ye André Matombe nga Sami Diankenda na contribua devant bino nazoloba ngo projet oyo ya émission sondo les écritures. Lelo mpo bando yamba ba chrétien André Matombe projet nyonso nga natikelaki ye cyber café na nga mpo asala aza wana kosi. Je confirme. Bongo lelo oyo sikoyo olobake bon Guy Bandu un homme petit de valeur. Guy Bandu akokondima te basala forage sake nini azotemba na vision chef de l'État. Lelo soki na Mwanda papa na confirme yo ba matériel ezokende na Mwanda. Merci. Guy Bandu quelqu'un, un candidat idéal. Guy Bandu c'est quelqu'un oyo rassemble mpo na ye intérêt général. Mais les 5 oyo bavotaki wana, sur question nango eza boye, 4 baza wana, esi 4 wana batiki na bango bakosala su campagne te to ndenge nini? Te, eza wana makambo nga na ye awa 5 baza bakendaki bazalaki 5 batie bango babi bao 5 ona. Mais na ye biso na les 5, nous les candidats meilleurs, un rassembleur. Moto alingi ya pe na kati ya Congo central. Moto alingi intérêt général. Guy Bandu ne joue que pour l'intérêt général. Bongo Justin Luemba. Nalobi Guy Bandu ne joue que pour l'intérêt du Justin Congo Luemba, central. bongo sisa mandat Guy na ye Bandu te. alobi, hein, province na biso okende liboso. Tous les idées qu'il a de développement. Badéputé na biso, le 6 mai, nanu momi ekoki te po tosala campagne, mais nalobi, il y a un candidat idéal, candidat qui veut rencontrer la vue, qui veut rencontrer les désirs du peuple ne Congo. Ce candidat là, c'est Guy Bandu, un homme petit de valeur. Merci. Un homme qui veut réellement mpona ye intérêt. Nous sommes arrivés à la fin. Et puis alobi nini? Guy Bandu alobi cohésion provinciale, alobi kozala fute o ndenge balobaka bafleuve, cataracte, Lukaya. Mpona Guy Bandu, nous sommes une seule province. Dans ses propos, en énumérant les priorités et surtout les perspectives d'avenir. On a parlé du besoin de créer de l'emploi pour les jeunes, le fait qu'il y avait beaucoup de difficultés, l'insécurité dans la province, le besoin de créer des richesses, mais surtout, et le point le plus important que je retiens et dont il a fait mention, c'est essentiellement la cohésion de la province. Ça, c'est un point sur lequel je voudrais revenir parce qu'on ne peut rien bâtir en ayant quelques petites frictions, on va dire. Même si c'est dans une famille, ça reste compréhensible qu'on ait des incompréhensions, ça reste compréhensible qu'on ait des différends, on va dire ça comme ça, mais pas que ça atteigne certaines proportions, les proportions qu'elles ont atteint à ce jour. Donc je pense que sur la question des élections, la priorité est accordée au développement de la province. Et ce développement-là ne pourrait être possible que si on arrive à avoir un consensus au niveau d'une cohésion au niveau de la province et surtout une bonne entente entre les institutions. J'entends par là une bonne entente entre le législateur et l'exécutif. Je crois que ça va être le préalable qui est, on ne demande pas que les gens soient forcément amis, mais au moins qu'il y ait une harmonie dans les relations qui permettent de parler des problèmes de la province et non des problèmes de certains individus. Donc la priorité pour le moment, ça va être de rétablir un climat de communication, une bonne communication entre les institutions, entre la population, entre les frères et les sœurs, qu'on puisse se parler et qu'on puisse avoir la priorité de travailler pour le développement de la province. Je pense que ça, c'est le point le plus important, avoir une vision claire sur le développement de la province, le besoin de créer des richesses, le besoin que les jeunes trouvent de l'emploi, le besoin que les jeunes accèdent à une bonne éducation, un bon enseignement. Aujourd'hui, on a les défis du numérique, mais c'est une question prioritaire, la question du numérique. Donc, c'est cela un peu les priorités que nous devrions avoir en ce moment quand nous parlons de l'élection du prochain animateur de la province. Les questions essentielles vont être des questions, des débats sur le développement, les stratégies de développement, comment créer de la richesse au sein de la province. Suka, outi Kinshasa, certainement ozalaki na président Modeste Bahati. Te, président na biso kombo ezalaka Modeste. Kombo eza Modeste Bahati Lukwebo. Oyo so balobi Modeste, aza mutu moko aza modéré, aza mutu moko aza démocrate, aza mutu moko amikitisaka. Modeste Bahati Lukwebo alingi Congo oyo, alingi Congo ekoma na pays moko eleka ba pays ebele na monde. Aza na ba projet ebele, yango ye papa alakisa biso mpe bana na ye ndenge ya kotambola. Yango moni Modeste Bahati oyo nyonso bato baloba, parce que babwakaka kaka libanga na manga oyo eza ya kotela. Soki manga eteli te ya mobeso, bato bakokipe te. Tellement bamoni Modeste Bahati, manga etela, développement ya RDC, mayele ya RDC, donc faut tobwakele libanga. Or depuis alobaki ke mboka oyo, mokonzi ya mboka na biso Fatshi Béton, biso nga Modeste na bana na nga nyonso tokosimba mokonzi ya mboka mpo tokende liboso. Depuis alobaki yango 2023, biso tokende maponami te ke oyo biso totya, mais toza na président moko oyo AFDC allié, AFDC e allié, tokotambola na ye elongo, eza président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Depuis alobaki yango, bangunia bakomi ebele, bazoluka bakabola ye na président ya mboka, parce que bamoni ke aza na conformité, azo respecte président ya mboka, azo respecte mibeko ya Congo. Bakomi kocréer biloko wana. Or biso toza force du Congo, tobanga yango te. Eza mopepe, omoni mbula soso ya tokimaka mopepe te, puisque aza papa moko malamu ye mpo na ye. Mutu na ye eza kaka développement. Comme eza développement yango, mpe biso bana ye tokolanda mpe makambo wana te. Toza mpona développement ya Congo.